Chaba chuba zena biso lomo. Omoni nga namona villageois. So na bike na kwesa nazwa mobondo ko na ye nango bato bakokima. Bonda mboka ngambo. Eh ba mombondo ngambo kuna ya ekangi bango mpe na kati mama na kati bakimi bango nyonso bato batonga nga epuis lokwa mama na shwa lokwa amoni biso papa totika te omoni ndoki so obengani ye ye moko okoki kosisa miso ti na suka te na bapriere bolaka bakozonga ndoki nini okanga papa ndoki te nalobi boye omoni nde abengani biso toza biso mibale ntango tozonga tozonga na baforce mosusu ata tomoni biloko eboti te totumbola te na mabele trop prudent journée tosukisa boye te tokende place bayaya wana batiaka bandobo na bango na maziba soki ekangi eloko te me tobimisa yango kaka tobebisa wana buna eza nini mama na shua buna eza nini Nayebi te. Azala mobali te. Te, azala mobali te. Yo okoka ye? Ngai. Ah. Mobali atiaka ba ha te, okoka ye? Tomekana biso mibale oke na ndenge na yo. Ngai akomeka makambo wana toyebi nga. Ngai misala nzoto bana mibali. Oh, nzoto bana mibali. Yelanga kanisi. Mfumu, na sur oyebi ke naya tour ya liboso mpo na makambo ya mwana na yo elongi ya kala. Papa, nga moko namoni ye na Tsaba Tshuba bazoyiba biloko biloko na nga ya mosala. Nakoki kutu ata koloba te, nagangi nabeleli kaka. Tsaba Tshuba na elongi ya kala biloko bozoyiba eza biloko na biso tosalelaka mosala. Nayebi te soki nakosi ndeko na ngai aza wana alobela ngai. Mfumu okatela biso likambo nayebi te soki toloba ni depol koloba na mokonzi ya mboka lokola toza na valeur te na mboka na biso moko. Bana na baza na respect te mfumu. Nga naokanisaka eno tu bantaba nzoka nde eza bato baosala mosala wana. Eh, eh, Sois sois, sois sois. Vanda. Na age ya tata ya mokolo hey, boye. Mama. Oui, na age ya mama mokolo boye ozoloba Mama, nga mutu nabengi yo. Mama, bolobi na nga bopesi rapport na yoki. Mwana na nga yeyo te. Yeyo fumu, baza mibale. Okay. Baza mibale me bolobi elongi ya kala. Yango boye mpo na nga take mokonzi ya mboka. Otuna nini yango lisusu? Nazotuna ye na misu na bino. Elongi ya kala. Papa. Ba mama oyo mibale baye ba mama mboka. Oyebi bango? Mm. Elongi ya kala. Yo oyebi nga te, mama na chou. Ozo mankaka nga respect na mboka tie pa mwana nga eh, mwasi. Hey, Po nga naza na mwana mwasi kaka hey, na mwana mobali te. Kata. Boye pa mokonzi bokofungola mbanga na bino to ya koloba. Mwana azaka mwana mokonzi azaka moyibi. De Paul azaka moyibi. Mama, ngai nazoloba zoloba moyibi. Bamama oyo bayawa balobi mokonzi mwana yo elongi ya kala ye ni ecubele basilisi bilanga na biso na koyiba na basoso nyonso balobi yo yango oyiba ye yango natuni oyebi bango bomoni mwana na nga mama mikolo bolukela makambo bomoni nga zoloba nzambe na ngai bakombo nyonso esili nzambe na ngai ozowanga nano mpe na age oyo botelema botelema papa omoni eh? yo ngai owangani lelo na miso ya mfumu yebaka place nyonso tu batiaka liboko te okokangama na mwana ngai ati abimaka lisusu te alobi ye te bobima bokende mikala na ngai soki namoni yo nayebisi yo omoni nga nazolona bilanga na ngai na pasi loba kaka te ngai te okokangama na kozwa otala nzambe alola omona mboka baya alokende moyibi moyibi andimaka te nayoka ngo te na minoko ya bato na mboka awa nayoka te okelongi ya kala mwana ya fumu ayibi nayoka te soki nayoki bamama bokozi nalobi esili biloko nani nzambe na ngai nabimalanga te mama moi bamitema mabe balingaka te mama moi ata kutango boye na mwana bato ya mfumu biloko ya motu te nalobi esili kasi nzambe mama mitema mabe bamitema mabe bamitema mabe mama moi soki nayoki ka bongo nakotya bango na kasho mama moi bamitema mabe Mama bino azabi. I malimbi. Otuna mama biso na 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 loyenge bon poani. OK. Soki na kuta kende alinga kuta pena vrai mulunge sikoyo. Ngeza loyenge te mais vrai mulunge. Eh mama bino envie nga. Amuta buzo mama bino. Ye kuta pe pa. Eh malembe. Wana oloba oloba mama na nga. Na yebisi attention na mama na nga na kata na mabe. Okozwa yoki nanu. Ah, longola wenge wana. Kuna tete na panzo na tete na yo. Na panzo mbebu na yo. Na panzo muntu na yo. Mama na bino ye. Longola na bono tongo loba nga. O toyeba biloko, toyeba biloko nani? Al rapport wana longola ti papa na biso. Oyo papa biso nde alobeli nga. Moki moyibi no nde sambo na mboko oyo. Ah bon? Ah, zela. Il faut remarquer ba sambisinga. O remarquer ba sambisinga. Eh, est-ce que maman mina sabi ba samabe? Natuna yo. Pesa Ah, réponse. moyibi. Ah. Eh, loko moyibi no mama biso amoni yango yango asambwisi bino. Yo sepeli nango. Eh, na sepeli nango makasi mpe oza miyibi. Oza motema mabe. Eh, Yo moko bakosambwisa moninga osepeli nango. Ii. Soki nakutaki ya na ngai nabete mabe Osala moko. te. Yebisa ye. Nga mwana ngai oyo. Mpo na yebi soki osala eloko te nga nga nono mwana na telemi. Eh, Osala nge eloko te na Longo obeto liboso bana na eloko nga. te lobi. Longo liboso na nga. Elongi ya Longo liboso kala, na nga. oh. Longo liboso na nga. Longo liboso na nga. Otemela liboso na nga nasali yo nini? Ah, obo te ko déranger nga. Otemela. Oyo kuta na osala mosala yango bandi odéranger nga. Oyo moyibi nde oza wana. Mwa mwasi mwa Eh, monoko. soni, Mwa bana kimia te soki mobali aloba. Ye soni na yo. Moyibi. Eh, Omona osambwisa mboko moninga yo mona kosambwe. normal. Ye- Bosambwe kosambwa. Ii, soni na bango. Eh, Tala ye sama bino. Tala asoma vie atambola likolo. Village eza nga. Tata na nga nde mokonzi. Ah, fils ya papa. Nayebisi yo. Fils ya papa soit disant mwana fumu moyibi. Oyo moyibi. Omona oza boyokisa papa no soni. Eh, yo moto oyokisa mama bino Papa soni. ozobebisa Mama ki mwana mobali oyokisa mama bino soni. Andi, nga si na vie na village esinga ntala yo. Esi na vie. Na mviaka te. Eh. Oyo elongo mabe. Banda lelo ti lobi. Nakolingo te. Eh. Makambo olinga euti wapi? Makambo olinga euti wapi? Makambo ya kolinga euti wapi? Bongo sikoyo bamvianga na ndeni. Na moninga na yo te. Keba Moni mama bino na banda show. lelo ti Moni lobi. mama yoka nanu. Moni mama bino na show. Moni ye, moni na naluka ka place bano sokola. Place ya sokola. Nanu ke na tema ka na ataleka. Omoni so omeki na mama na nga. Eh. Oyeba nga. Na nga nde naza boye. Oui. Nakobakisama nakoma boye. Oyeba Oyeba nga malamu. Yoka tili osimi bona loba susu. Sia. Ni osimi na loba susu. Yuma mwasi, yebisa mama bino na kana ye. Eh, eh, kita napekiso na bilanga na Andi, biso. Andi, Eh, Andi. eh, naboya nanga baproblème lokoki moyibi no desambo na mboka oyo olingi sunga na memelo ngambo. Kando eza mama Naboya bino nanga eza ya yo baproblème. te. Ekende. Kando eza mama. Banda eh, eh, mobali aleba. Eh, eh, soni eh. Mama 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 azalaka ata na équilibre te. Eh, lekela nzela oyo Mais elaki. Ozongela nzela oyo elaki. Mono nini ko? Tiens leka boye. Oleka te ozongela nzela oyo elaki. Yandi, muni yo, waya na ngai. Muni mutala. Napesa ko respect ya Yandi. Okomona oyo okendaka yano. Oui. Ah, Eh, osisa. Tiens leka na kina. Omoni mokolo komama te mikolo omonana te okimi moninga te basalaka bongo te Zwa te ta kaka. mike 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 bongo yo olinga opesa bila mike mike bopo Ozaka mike te, biloko eh. Sikoyo olobi ye na fiere nini? Oh. Oloba mpe na fiere, otike misu. Eh, donc sans effet. Andro ozo mobali yo te andro ozo mobali Bondeko yango moko. nde afai na biso bongo eh, mo boye akota na kati ndeti kaka akomi kaka ne yo moyebi ka Ayebi nini? Eh, Tianga nde miso. Pesa ye. Tala ezweleli. Pardon. Siko bovandisi ngai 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 nakenda nga bilanga. Toyaki biso mibale, tozonga biso mibale, owelani. Omba na ninga otambola nao te. Ozalaka bapresse yo moko ovandi na basere na yo kaka presse presse olingi okende wapango. Tuna ye nanu, azali na ndako alingi abima, so ngambo nazwi ye te na ye ne a. Yo olingi obima, ovandaka isole boye lokola moto moko azanga baninga. Pardon. Sikoyo yo mikolo omonana te pwani? Nga nde fai natuna yo po parce que yo mikolo ozomonana te oyebi nga azalaka nga mona ndako na biso donc misala nyonso kaka nga moko koya otala okuna ya moko boye ezopesamela nga te ye moko obeti mwa tour oyo otala nga Siko nga nao nayaka otala moninga mingi. Soki nayaka otala yo parce que nayebi kozala yo moko. Yo ozolela kozala. Ntango omoni moninga omonana te, basala nini? Okoya pete. Sikoyo bino mibali bolingi bosangela ngai. Eh, tolobi bongo te. Ndenge eza boye akokipe biso na ndako te. Natika biloko aya otalo kaka. Eh, andi Po ani te. Boni. Forme. Nzoto Nzambe asungi. Ndenge nakendeki kuna ba bon. Oyebi na mboka awa tosalaka maseki mpo na kozwa basala yo obika eh? Oyebi nalukiluki ndenge ya kobika na mboka awa nazwaki te. Na mboko nauti ya bakwaka kazinda soko bakwa kazinda somo batimboli libulu bakotisi nga na kati bazwi de ours bakotisi nga na bango eh, bazwi nga bakotisi nga eh. na bakosi mibale bakotisi bango bamoni nga Daniel ah, papa ndrondro oh. tika na bakosi na kati ya libulu moko kosi bazolia nga te epuis bakisi na dembwa ah, wana eza histoire ya daniel wana eza yo te oh, bakosi nde na libulu moko oh, bakolia yo bakoki kolia nga te soki batali kaka eloko nalati oyo babangi nasepe nde namoni yo sante ezongi mpo osouffrir makasi eh, eh. mosomba ezalaki ezobima surtout yanga ekomaki egi hmm. tala mosomba awa wana mpe fo kumisa nzambe otiaka mpe mabondeli na mpo na sante nga moko bazoloba na ngai naza na 56 kilo mais basali moyen ya mosomba mpo mosomba eza 36 seke nga 20 eh, mosomba wana eliaka eh. hmm. nga mpe nayelai na nga likambo wana te hmm. omoni nga mambo eleka mboko en tout cas biki mosukisa nga motema nakoka su kosupporte yango ata mokie te hmm. ye azalaka na makambo à chaque fois tokutana ne azangaka makambo te yo ozangaka makambo te ozalaka na makambo messagère makambo nini eleka na mboka Donc bino pe makambo eleka na mboko bino boyebi na bino te. Loba kasi lokola yo oyebi biso na toyebi te. Loba peut-être biso pe toyebi likambo. Oyebi ke elongi ya kala. Azwi pena makolo nia na salite wana alongoli yango ti epa na bango aye nango ti na bilanga kuna epa place nga ndo asala bilanga. Oyebi ke asali nga menace moko. Osala menace par rapport à nini? Yo osali ye nini? Na likambo nini? Alobi mama ya biso. Donc mama ya biso nde aza na kanga bango baoyiba na bilanga na biso. Ntango mama akangi bango nde mama ayaki ayaki kofunda ti epa mama Paul Gangma bino. Ntango ayaki kopesa message wana eza ya solo mpo parce que akangai bango baoyiba bilo na bilanga na biso. Sikoyo ye aye mpenza ti na bilanga esika nga naosala bilanga ayo osala nga minasi ayebake mama biso akosela bango makambo mais baza miyibi. Donc elongi ya kala ye na Chaba Chuba namoni likambo baotika te. Donc aye epa na, na bilanga na, bi, na bilanga oyo yo ozosala aye kosala menace mpo na nini mama na bino akendaki kopanze sango effectivement aza moyibi susi naza nango mpo na mboka yo lokola osolaka bien na nkumu Mboka oyo eza ya kobeba. Mutu abebisi yango eza mwana nkumu. Koyiba oyo elongi ya kala azoyiba na mboka oyo eleki ti mikala koyiba bandunda ba matembele ba pondu koyiba basoso oyo tozobokola na mboka koyiba bapau bakongo donc nga moko nakangi ye eh, na, na misu na ngai Seke kimoyibi oyo nga natika awa ntango nabelaki moto azoyiba azosala makambo to ya mabe awa eza nde mwana ya fumu mwana fumu na moninga na ecubele ecubele oyo ya basuki oyo ya basuki wana nga mo nakangi bango bazoyiba naya naya kopesa fumu rapport nayebisa ndenge bana bazoyiba apekisa mwana na ye oyebi ke fumu abengani biso tozalaki na mama de paul gadon toyoki ah bon? soni oui na miso ya mwana na ye. Bino boke koyebisa fumu ke eza mwana na ye moto azoyiba? Oui, tokende koyebisa fumu ke eza mwana ye moto azoyiba. Nga moko namoni, namemeli mama de Paul ga lisolo na mwana ne na mboka. Sikoyo nga naokamwa bango eh, baosilika par rapport à nini? Po bango baza miyibi. Sikoyo balingi babenga bango ba nani? Ba voleurs? Oh, mais baza miyibi, tobenga bango kaka ba miyibi, ba miyibi. Oyebi aloba na nga nini? So mama andolenda ma soso ake sokola, abanda kongunja makengela ti na sa makolo. Afue! Bameka! Tala yaya, omoni eh, bino nde bozwa temps ya kopekisa ngai. Bopekisa ngai makasi. Nakosala nakosala bango mabe bomoni mpenza ke no nazwi mpenza esprit Mama alingi mabe na ye na makambo te. wana te. Alingi na ye makambo wana te, aboyi na ye. Donc boko deme to to ne te to demeurer ka na sujet ya bato mibale ka na mboka Oh. oyo eh, chaba chuba elongi ya kala chaba chuba elongi ya kala chaba chuba elongi ya kala yango nde ozo kosepela nango. Mais Nanga kanga nanga maboko wana tala lelo loba eloko te. Sikoyo oloba nango ganga nga nga na muninga noloba nanga likolo. Nga nde moyibi. Nga na loba na yo nga na opekisa yo mama alingi makambo te yo ogangela nga nga na camarade na yo. Ogangela nga par rapport à nini? Ah, Shaufa, eloko osilika eza wana. Faut ba manja nini olobela nga na camarade na ye te. Mpo nini? Seke bino bokangi mwana fumu pena bokangi ye bobo yebe eza ye. Oh, nalandi bango bakimi bongo nakoki obosana ye na ecubele. Nga nazokenda kosola na fumu. Kaka lelo nakokutana na fumu nasola na ye toluka eloko moko esalama mpo mwana wana asa ngai oyebi mpasi namoni bamosomba soki ebimi nga eza mpo na bilanga na ngai bazoyiba ere nyonso. Oui, oui, moyibi monene donc fumu azokotela mwana na ye olapesa mwana ye punition na bilango tozosala nga mokongo esi ekatani nga makolo evimbi komataka bangomba wana ozalaka na mobali? Ozalaka na mobali? Yo oyebi ke mobali na nga akufa te. Bino nyonso awa na mboka bozokufela mibali makasi eh? Nga mpe eh, nga mpe nazalaka na nazalaka na nga mpe na mwasi te ndenge nawuti mboka boye na ye nazanga na nga mpe na bamakasi na ngai. Mama ntango azopekisa ye aboyaki ti mama amina ye kopesa rapport mama deya aboyaki abina alingi na ye koyoka ye abunda te ana ye kaka ye moko aboyaki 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 aboyaki. Donc elongi ya kala aza na audace ya koloba ke non abanda kolanda mama chou ti na douche ndenge asukolaka kokengela ye. Alobi kaka tika aloba yo kasi penda elongi ya kala ndenge aza nayebi ke na kati ya ndako na biso toza na bana mibali ma mibale penda boye elongi ya kala akosa bavandi po bana mibali bakobeta ye quelque soit wana amona noko na biso boni boye ntango bazopekisa yo likambo tika tika wana biloba lobaka nde moto esala eboni moto ntango bakangi ye na mabe eh ayebi ke deja aza na erreur aza na choix te nde omoni elobisa biloba loba wana oloba wana oh osala yango te bobanga nini omoni nde aza na kimuyibi na bakomi na suka mboka mobimba ti bakosangana nde babeta bango ya likambo babeta bango te il faut babeta bango fumu aza na eloko oyo aloba ntango mwana na ye moko azoyiba azwa mibeko oyo ye aplikaki na mboka alatisa yango te lokola ozosala yango te seke nga fona beta ye lokola ozosala yango te nga fona beta ye omoni de te fumu nde il faut apike makambo na ndenge alobaki fasa aka omoni ntango yo ozopekisa nga boye aplike balwa na ye alobaki lokola eza mwana na ye moko abanda yango mpa mwana na ye po ntango akobanda yango mpa mwana na ye moninga na ye wana akobanga amona mwana na ye moko asali ye boye bongo ngai tokende kuna tokende nga nake elamba tokende na biso kuna nde eza mama kutu azela nga kutu sanake tuta pondu yebisaka de elongi ya kala ba jeune osala afanda na ye ndako moko otindele message akutana na ye ye mpo okutana na ye Loba sikoyo na soki nabendi yo awa tosolola mpo bana baza wana bakoyoka. Si yango nga mpe nazoba na ndenge ya malembe kasi te. Moto na mayele, oza moto na mayele, oza litoi ya mokonzi, okoki kokweyisamaka te na makambo ya mboka oyo. Nazokweyisama te, likambo eza oyo mibeko yo moko otia mokonzi, sikoyo yango ezwami epa na yo. Mpo olobaki awa na mboka soko mwana oyo akosala mabe, moto nyonso akosala mabe, babengana ye mosika ya mboka. Nalobaki yango. Sikoyo mwana oyo azosala mabe, mwana oyo ya yo amemi susu moninga na ye, basuki kaka lokola banzete ya mbila oyo tozomona etelemi etelemi, nde basuki na etelemi, baza kosala mobulu na mboka na ndenge ya mabe. Sikoyo mokonzi, tosala boni mpo oyo oyo azosala akotisi mabe na mboka, mwana na yo? Eloko liboso na koloba, mwana aza na pepa akoyoka. Eloko nakoki koloba mpo na mwana wana oyo otangi nano basuki lokola mandalala, eh, yewa decision eza na zwa ye tiaki na kasho eh. Ngambo nalobi zwa ye tie ye na kasho toboloke nanu oyo wana oui oyo basuki ezosala boye wana ebongo sikoyo oyo ya yo mwana na ngai elongi ya kala aza mwana il faut babloke ye mpe na boloko fimbu ata pilipili babaka elongi ya kala nde azobebisa oyo mosusu oyo ya basuki moto na mayele oui nani nani fungu na ngai ngai naza nani mokonzi ya mboka ngai naza nani mokonzi ya mboka fungu oyo ngai nakoloba nani akolongola aza te nani akolongola moto akolongola aza aza te mwana niau aza nani niau papa ah, okay. mais oyo azali likolo na mobeko aza te mobeko oyo otya na mboka oyo yango moto akolongola yango aza te papa mobeko yango nalobi zambi ya bakoko ngai nazosolola oyo ngai nalingi decision nazwi yango wana etikala bongo seke tozwa nano oyo ya mandala tobloke ye nani totiki ye nano bongo nabi totiki ye bongo te ngai nazosolola na banzambe ya bakoko ah. aza mwana oyo nzambe ya bakoko bapesa ngai ntango nalobi ke mwana lui azali mokonzi yo ngai naza moto ya mayele na yo eloko mosusu okosala ye kobebisa mboka mobimba soko bayoki bakangi oyo basuki batiki nani nasololi na yo estce eza na bato mosusu bazali awa ndenge nasololi na yo eza tosololi biso mibale hmm. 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 Bafourmi ah bisika bafourmi docteur ah, oyo nalobi yango tozonga kuna olobi to nani tozonga tokanga kaka nani zwa batei na boloko nga moto nalobi oyo mwana oyo totiki ye nano nabi totiki ye te avandi boye azosolola nzambe ya bakoko tie okonzi nani Katoyo, père, père. Obenga ye papa te. Yaka. Yaka. Hein? Yaka. Boloba Obandaka osolo koma katikati. Boloba kuna na zolo. Yaka, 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 yaka. Oloba kuna na Yakana. Tobanda kozela okoma na kati ya mer rouge. Mwanani, eh elongi kala. Eh, tika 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 tika. Nayebisi yo papa na yo azolinga yo na motema moko ya masiki. Okay, ah papa na ngai. Boni. Kopesa mbote te. Okay. Ye zela expliquer ye. Ye aza Moïse, nga aza Aaron. Te yo Jacob. Jacob, Aaron te Jacob. Biso tokota bana Israël mais yo sikoyo Pharaon ozolanda biso na nsima. Papa, tata na nga aza mokonzi. So lelo papa na nga akufi. Nde natika na bokonzi na mboka na village oyo. Yo mbala moko. Ah, nga mbala moko. Textuellement. Mwana mokonzi aza nani? Mokonzi. Okay. Soki oyebaki bongo. Yeski yo kotama na kombo na nga na nakama na nga. Nakende yango wapi? Kombo na yo nakende yango wapi? Ah, okende nango wapi? Okende yango esika parce que olongwa nango awa na bilanga na yo na ndako na yo okende yango inde inde epa tata na nga. Tu es ma fils. Tu es ma fils. Naza fils na yo te. Je suis ma fils. Na lela bino makasi. Eza lokola bato ya mabe baza na mboka bazoluka ba basala biso confusion. Jamais. Oloba nga muna abebisa ye. Te. Ngai nabebisa bato na village na nini? Yo te, yo osambelaka kutu. Nasambela na église nini? Osambelaka te. Na église nini? Tosalaka nde toyokana. Ok. Tozwa baptême. Awa sikoyo lokola yo olingi opakola biso bozoba olingi otonga bana mike. Yo mokolo boye. Bana mike sikoyo bakoboma yo. Batala. Osekisi. Yo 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 yo. Tika. Tika. Yo. Yo. Tala. Kanyango. Correct. Yokata mama. Ah ok papa pa biso te yaka yaka. Yaka yaka. Afunda yo. Soki tomoni tokozwa yo. Tokozwa yo. Soma avion etambola likolo. Eh, avion etambola likolo te train. Chara ino likolo. Eza likolo. Ok. Malembe. Tala, tala nazoboya na ngai otala ngai bona bona kindoki. Eza bolingo na bino nga nakota. Bolingo nini? Bolingo nini? Ngai toza mwasi na mbali. Eh, atika osimba ngai. Atika bino na chambre ngai akela salon. Eh, tala nazo nzambe na ngai. Kokanga nini? Kokanga nini? Ai bala ngai okanga nini? Yo yo nakotala te nga naza na salon nga naza na salon nga naza kolela bandoki nyama basaloni elingai baviole ngai donc nde eza boye basuki na koyiba te basuki na koyiba te bazwelela ngai yaya basali buzoba yango te omoni sikoyo makambo nalobaka na yo nayebi koza grande sœur na ngai yaya tikaka ngai na corrige bango tika ngai na corrige bango ah elongi ya kala elongi ya kala tala nazokende tie pa omoni lelo ngai nakokende tie pa fumu omoni makambo oyo alobela mwana na ye wana akosala yango te lelo asala ngai lelo akosala ngai basali j'espère que basali te. Hey, papa Ndrondo eh. Yango ye auti kolamba. Jela, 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 jela. Hey, papa. Jela ke, na jawa, jela. Yo kobimisa elongi boye te. Vanda kaka kuna loba na ngai ke naza na kati. Ah, jela ngai. Jela, etikali, etikali, etikali. Te yo kovanda ka oyebisi ngai ke naza na kati. Yo nde kozela ngai kuna moninga aza na besoin. Pesela mpe nokiti. Hey. Tala na comprena te nde echubele na elongi ya kala babimela nga. Yo moni menace oyo Yannick azalaka te. Mais reputation na ngai ebeba na mboka oyo. Babimela nga na ndenge ya sima bakanga ngai nazoganga moto akobikisa ngai na mboka aza te. Elongi ya kala alukaka nini na vie na ngai na echubele. Ba degre basera ngai. Nzambe kaka alalaka ata tina ndeko na ngai mobali ata nazogangela ye nazofinga ye. Andy soki Yannick azalaka te nga na reputation na nga na mboka ebebi nasala yango kutu te mais reputation na nga eza ya kobeba na mboka mais reputation na nga ebeba mwana mama Yannick alanda bango. Kote tozalaki wana nini moi ezalaki na ye kokota ye siko somo wana ntango amoni azoki nde kokima na bango bakimaki soki te. Obanda osokola te bokosokola katini eza te eza kosokola eh. Soki omoni moto abimi boye katini eza te yebela ondo ozala makambo mwa yo moko boni tombo moke papa. Yo depuis nazongi ata koya kotala ngai te. Papa mela ye kasi esali nga mabe kiba awa moto yaka eh. Yaka tosolola yaka tosolola nautaki kosala mwa fufu moko ya mbangu mbangu. Yango otoki eh, na mosala oyo nauti kosala kuna ebimisi 40 kilo boni mwa moke kaba lisolo eza boni na nsima oyo eleki ndenge eh, papa makambo mosusu toomona na mboka vraiment naoyeba te. Est ce que mfumu akovivre ntina niveau oyo ndeni mfumu aocomprendre bato te? Mwana mfumu alingaka viole mwana na nga, baye kokuta ye vraiment boye, vraiment boye ko oyebi ke azoganga. Leki na mobali aya aye kokuta bo, donc soki leki ne amonanaki te, mais nayebi te na moment songa na ngai nasuka wa. Akuti ye vraiment timbi timbi ti tu ti ta tu ti ti tu ti. Mpe na parvenu kokende ti epa mfumu. Mfumu azotomboka, akoteli mwana na ye, donc mfumu aboyi koyoka. Nayebi te soit namema ngo kap na la police. Kandi tobatelaki moseka na biso yaya. Babebisaki moseka na nga mpe elongi ya kala na ecubele oyo balingi babebisela nga moseka na nga kaka boye. Mbelo baa bandoki. Eloko balukaka mpa na ngai bakozwaka yango ata mokolo moko te. Eloko bango balukaka mpa na ngai bakozwaka yango te. Otikela bango ata ozala te. Soki ozalaki olingi banda olelaka boye mpo olingi okoka kobunda na bango te, bango mibali nga mwasi. Nzembe kandi asaleka Yannick aya na nzela wana busu Yannick azala te to ayaki te aleka na ye wana te. Ndima ngai mama ninga mona lokola nabebisiki moseka na nga nga moko ok ezalaki viol na ka viol. Donc soko ye nde aza asimbi insécurité awa na mboka, aza na bato bazokengela ye, aza na bambulumbulu. Soki olobi omema yango kuna ekokoma mosika, ekoma kaka mosika. Lokola biso nga mpe esi nazongi, nga mpe nasolola na fumu oyo nga nayoka bino boyebi te. Nalingi toluka biso moko saucisson eloko nini tokosala na mboka mpo mboka ezonga kimia. Desordre nyonso ekota eza mwana ya fumu, ezosenga toluka saucisson moko nukuzo nukuzo mpo tokoki kovivre boye te. Nayebi so mboka ezo mwana wana asali mabe makasi. Mais mwana wana asali mabe, donc mwana wana asali mama ya mabe. Yango soki otali ya na Bible bazoloba na chapitre 12 verset 17, bibio bibio nakobongwa sentiment na nga ndenge nini yo bibio bibio nakozwa makasi ya koboya yo bibio na Bible. Tokoluka nyonso tosala mpo tosukisa mwana wana. Jésus fidélité à la nation. Oza na bitide oyo. Nakanisi nakanisi yango obenga na nsima awa mpo bando osimba. Oh boni eza makambo mfumu, eza makambo mabala miso te mpe okufela mpe mobali. Lopo akufela mwasi. Sikoyo tosala bakufeli bakufeli biso mibale toza na bomoi bango bakufela basala osimba yango kokufela elongwe mwana na nga naye kopesa rapport mwana na nga, donc olingi yo mpe su filme. Kandi nazwa mwana, moto azwi mwana aza mwana ya fumu. Mais nga sikoyo naye koexpliquer yo sikoyo bando osani yo mpo ngo viole nga. Yo nakoviole te, yo tokoviolane nde yo yo okoviole nga te. Nga mpenza nde na boye nakufa victime et puis réputation na nga na mboka oyo ebeba mpo nasala relation na mutu, relation avec intérêt nayatala so nakabwana na mutu oyo na perdre ebele. Wana yo tia motema mpe oyebi ya conscience nayebi. Kasi yango naloba. Ok, c'est bon. Somona nayata so nakabwana na mutu, bato tu na mboka so naleki bakoma otyanga boye. Yo bityaka bango. Mais kasi bazotonga nga. Yo mpe so batya yo mpe otonga bango. Pourquoi? Poni mpo na yo te, mpo na yo. Sia. Sango mobimba akoviole, olingi oviole Sharufa, olingi oviole Sharufa awa mboka mobimba eyokani elongi ya kala alingaki aviole Sharufa. Est ce que lingaka viole bana na bango, batata na bango, bamama na bango bie Sharufa? Kasi yango nde bongo bapanzanga sango mpani ba bazoba zoba bamayele moke. Wana bima libanda eza te, babi elongi ya kala na mboka yo nde obebisa bajeune fille nyonso to baza na mboka. Nabebisa bango te. Nga mpe lokola aza mutu na biro na yo nayebi nasombi likambo wana neti ya ngai. Tia bato bazali na biso elomo omoni kobanga na yo, c'est-à-dire que moto bovandaka na ye ozala na kondima na ye te, funa kondima na nga. Kondima na yo. Nga tata na nga aza mokonzi monene na village oyo, mboka eza tata na nga, ye moto adirige yango. Obanga nini? Yo oza prince. Alors soki ozobanga nini? Oza na droit ya kokangela, so moto agangeli ogangeli ye. Soki moto afundi yo, afingi yo, ibenga nga. Papa na nga abeta bango mpe akangisa bango mpe asala bango ya mabe. Obanga nini? Papa ya Sharufa kutu aloba te. Mama ya Sharufa kutu aloba te. Bato biso bayotya songi songi wana mpo na kipa bana na bango te na kipa na bino atala na sens mosusu omoni bamama na bapapa na batiaki songisongi baza mpe na mposa oviole bana na bango. Ah, bayokaka nga elenge eh, kasi ngai to na soni na soni na bie bokosa elongi ya kala makambo yo bozalaka na ye wana mutu na yo na bie bozalaka na hésitation te kobanga mpe te okomprendre eh. oza na moto aya na esprit okomprendre keba mvutuma ezwa yo te keba ezwa yo te keba keba olingo obangisa nani olingo obangisa nabangisi yo yoka monini nde bango batie biso mal à l'aise mpo likambo ya shaufa to continue ntina suka ngai nayebi na ngai na na roi na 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 yaka yaka prince mboka yo mama oyo prince mboka okangela ngai ngai mo okipa makambo na yo yeyo okipa ngai yeyo ha boloba boni boyoko Jamais assez moto na mayele. Fumu. Nyonso olobi nayoki. Papa, mwana na yo azosala mabe makasi. Sango na ye na po na mboka esefo. Mwana aza polele, aza aza aza, aza yongobobo mwana. Mpo na nini elongi ya kala akoki kosala nga boye? Ayokisa nga soni na mboka oyo. Papa akei mosika, asuki na koyiba te funyu. Akei mosika, azwi mwana ya depoloka, depoloka akufela mobali papa. Azali kolinga, akomi na posa. Naloba te mpo oyo oza mokonzi, tala kaka acte nazala kosala papa. Mwana na yo posa na ye ezali nini? Asala mwana depoloka mbisi. Tika. Bandeko. Elongi ya kala. Ah, papa. Ye akende kosala mbisi. Depuis quand ye akomi kosala mbisi? Papa. Ye asalaka mbisi, jamais passion na mbisi. Pa, pa, pa. Yo kutu olobi pa, ye akomi kosala su pa pe. Nayoki. Pa pe. Nayoki atiaki mokonzi, pesa nga ta. Nakobenga yo moto ya mayele. Papa mboka, mokonzi mboka ekoti mabe. Nalobi nayoki. Elongi ya kala akotisi bulu eke na mboka. Nzambe ya bakoko. Eh, fumu yo makambo ya nzambe ya bakoko na yo zela nano. Eh, moko koma kosala nga mwa grimace na nzambe ya bakoko. Awa eza boye. Eza mwana azosala mabe. Ou soif tolongoli ye awa totinda ye nano ata na mboka mosusu mpo kimia ekota na mboka. Mpo soki aza awa mabe eza na mboka. Moto na mayele. Oui fumu. Oyo olobi nayoki. Okoki kolekisa susu maloba na yo te likolo na maloba na ngai. Nalekisi te papa. Nalobi tikela nga ta navanda. Nzambo ya bakoko mm. Nazosolola na ye tokozwa decision mpo na elongi ya kala aza mwana oyo yanga oui, to, nayoki eh, tozwa ye totinda ye na mboka mosusu mpo na mboka ezonga kimia nayoki eh, yo nzambe ya bakoko eh, lelo bakoko eza makambo ya fizike papa eza eza ya bakoko lisusu te yo osala nde mwana mwana azwa soko tokotinda ye wapi akei kolemba boye nini eh, andi si tosimisa tosalimisa makasi tozonga kasi na ndako Hmm? Mama nalembi te mama, nalembi. Nalembi, tozonga na biso mpe kaka. Olembi lelo nayebisa ko fanda esika moko olingi kotambola tambola kaka. Après soki ekomi na ntango ya mosala ya bokomo oyebisa yango olembi. Mais solo vraiment. Lisolo yango mpe mama moko eye. Mama oyebi ke bana wana ba miyibi wana. Oyebi ke balingi ba violer Shauf. Bana elongi ya kala na chaba chuba. Eh, bana ya miyibi ando betele nga lisolo wana. Balingi ba violer Sharufa. Oh. Mwana mama de Polga. Eh, balingi ba violer ye. En tout cas bano balekisi trop c'est trop. Yango no mona azopekisa tika makambo ya kotambola ozoyoka te. Mama nakende nanga esika mabe te. So nakende kuna pa Sharufa te ngai nayeba likambo yango ndeni. Namoni tozonga ndaku toke tolongola bilamba toke nao pa mama Sharufa kuna. Bano en tout cas ba violaki ye te namoni hein. Te ba viole te mama balingi nde ba viole. Sharufa boye mwana naza ndenge nini ba menaçaki ye ba bouger bouger basali bano mpenza na mboko ezolekela nga kumwa mboko fo akatela biso likambo oyo vraiment. Ndeko na mobali ayaki kokanga bango. Ayaki kokanga bango so ndeko na mobali te mais Sharufa ba viole ye. Nzambe aza malamu toke na moi tokende nanu kuna. Elongi ya kala. Oza mwana oyo ya nga. Nabota mibale te nabota moko. Ntango nalobaka nkoyi aza nkoyi, mwana nkoyi aza nani? Nkoyi ko. Okay. Mais sikoyo ngai nakomi koyoka soni na kati ya mboka oyo na kiyokoko. Nakomi koyoka soni, se soni nakomi koyoka bokonzi na ngai ezozala sosi na valeur te likolo na yo. Eleki. Mpo na nini bongo elongi? Mais est-ce que yo mpo na nini otuni nga kasi? Ngai nakotuna lisusu yo te elongi ya kala mpo bato nyonso tu bakomi koya ko plaine oyo balobi na français koya kolela. Mokonzi tala elongi ya kala, mokonzi tala elongi ya kala. Mama oyo de Paul ga aya yo viole mwana na ye. Ngai? Soni nga na yo. Ngai? Bongo nani? Ngai na viole mwana na ye? Olingi. Nalingi? Oui. Mokolo nini? Otuna mokolo nini? Oh. Elokala. Mpo bango balobi. Elokala ngai nayokisa tata na ngai soni te. On Ti apesa nga bokonzi. Oui. Omoni eloko oyo? Eza eloko ya grand père. Yanga. Soki nalongoli na bambi okomi puku. Siko ide nini etinda yo okomisa mpuku mwana na yo? Nga. Wa okomi kolekisa na mboka. Papa tika makambo wana. Babilo mosusu bato okoloba mpe bakosela makambo. Eleki. Pourquoi okoloba te ke bakosa mwana na makambo? Mutu na mayele ayebisi nga na nga na ndima ye te. Mutu na mayele. Mutu na mayele agafa te. Oh, ye ako gafe te. Aninga aza na gafe. Agafe. Agafe ko abosani makambo ebele nga aza na. Mayele na ye na mai. Nayebisi yo etikali mokie. Soki nga nalongoli eloko oyo ya koko na yo mwilu, soki na bambi okokoma puku mpo yo olingi koyoka te. Bato balinga te mpona na quartier. Na village bato balinga te mpona nini? Nazozwa décision. Eh, balinga ko kaka te. Yo kaka boye balinga ko te. Balinga na viole bango beni. Mafia nga beni. Oyo nayebisi yo yango wana. Ako baviaka yo, bakonvie. Papa na nga mwana akotela ngai. Azokotela bato misusu. Nga nakomi mobange. Yo ozosalaka ndenge nga nazosala mais ozosala buzoba. Balingi nga te na se Bakolinga yo te. Balingi nga te. Merci. Bato balingi nga te. Bato balingi nga te. Comme so Bato balingi. Okotikala puku ya mboka oyo. Papa na nga nga komisanga mpuku. Ah. Nazoyoka bino na kimia nyonso tu ndenge bozoloba pwa motema na ngai eza susu na kimia te na makambo oyo bozoyebisa nga mpe na oyo ezoleka na kati ya mboka. Fumu, biso mpe mitema na biso mpe eza na kimia te na ba acte oyo mwana oyo aopose na makambo na kati ya mboka oyo. Mwana yeyo oyo elongi akalangaka viole yeyo bima boye ozobatama na nsima soki bazoloba bima boye bozalaka na nsima mokongo te. Kobeta mwana eza mwana mfumu nde moto azosala makambo nyonso ya buzoba. Ah, mama mais eza mwana mfumu mais ye aza mokolo. Mama toyokana. Mama nalobi toyokana boye epa na nga fumu. Eh, mwana pusana boye ngunzama wana ngunzama wana pesa mokongo bien. Mama nini bakamaradi nga baza awa so tokomi awa tovandi awa mpo na yo ti. Mwana bo mpo na nga nga nalingi mwana kanga monoko. Mama boyepa na ngai mpo bopesa rapport loto mpo bosala décision yo na mwana na yo. Attention. Fumu, toye awa mpona kopesa rapport. En tout cas pardon limbisa. Merci. Mwana, tala ngai. Yo elongi ya kala nde moto alingaka violo yo. Ngai fumu. Eza ya solo? Eza makambo ya solo. Natuni yo te natuni ye. Fumu, ngai moko nde nazalaki présent. Bobeta ye kaka. Nabeta ye. Eza makambo azobebisa mboka alekisi. Kutu bino boloba na bino pamba, mais ngai so nakutani ngai nakobeta ye. Bete oza mobali. Toka ngai naza na problème te fumu. Yo oza na loi oyo opesa na kati ya mboka. Mpo na nini mwana na yo moko azosala babetise oyo ozokoka kokweyisa loi wana te mpa mwana na yo? Siko soki ndeko na ngai mobali azalaka te leki na ngai abimaki te wana violaki ngai nde toyebo epai na yo olingai koyebisa biso nini? Mama, nayoki nyonso bolobi. Ekomi deja pokwa. Ngai nazokota elanga. Bino bokende. Nakotinda moto ya mayele abenga bino. Ozwi solution te, ozwi na solution te. Ozwi solution te. Fumu, okende na biso tokende boye. Toyoka solution. Katela biso likambo. Mwana telema kende. Katela biso likambo oyo fumu. Tolembi. Mpo ba biloko ozosala na bana bato.